Lobi ezalaki pesa mbwambwa aboyi mpo bamingete ezali kobetama, babombe ezokokweya, bato na kati ya Goma nyonso bazalaki na bobangi, bana classe batangaki te. Mais na moi ya lelo ka mwa kimia ekoti mpo basoda na biso FARDC balongaki kozongisa mwa nsima monguna. Lelo bitumba ezali na bangomba oyo eza likolo, oyo ezokotala Sake na se. Bitumba eza na bangomba. Bitumba eza na bangomba, kasi bamédia ebele elobi baofficier ebele ya ekolo Congo démocratique bakufi, ata bakonzi ya basoda oyo batiama mpona kokamba etuka ya Nord Kivu. Eza ndenge nini? Biso mpe toyoki yango, totangi mpe yango. Batangi mingimingi nkombo ya mokambi ya mboka, gouverneur Chirimwami. Na ntango oyo tokoki kondima te, tokoki mpe koboya te. Tozela porte-parole ya gouvernement na ntango akopesa compte rendu ya réunion, soki akondimbola soki ezali ya solo to lokuta. Mais sango epanzani ke général akufi. Biso tozali na makoki te ya kondimbola soki ezali ya solo to lokuta. Tozela kaka pokwa, ntango Patrick Muyaya, mwana mboka Patrick Muyaya, akopesa sango. ONU ezala même secrétaire général ya ONU, hein, kalaka mokambi ya ONU aleli na motema mpasi. Bato ya ONU balobi pene na bato katikati na million, toloba 400 000, nkoto 400 bakimi lisusu bitumba. Eza ndenge nini? Toyoki te eza kaka bato basi bakima, bango nde babandi kokima, bazokende bisika moko na basusu. Eza nini? Bato bazokokima ezali na baoyo batikalaki na bamboka oyo bitumba ezalaki te, lokola Lumbishi, lokola Numbi, lokola Bweremana. Bato bazalaki na ntango bitumba ebandi, bawana bakimi, baye kokutana na boyo bamesani kokima, bazangi esika kokende. Na moya lelo, soki otali situation ya bana mboka baza kokima, babenga déplacés, mai na miso, motema pasi, mpo bazangi manso. Mai ezali te, esika kosukola ezali te, mai ya komela ezali te, oyo babenga na lopoto intimité ezali te. Bamosusu baza na kolala na nsima ya na batente, bamosusu baza na balabala, bana basi na bana na mikongo, bana mike bakomi kosenga mbongo na balabala. Situation ezali pasi, ezali mawa mingi. Soki bitumba esili te, toyebi te tokokende wapi. Matondo mingi, mwana mboka Nicaise Kibelbel Oka. Matondo.